Ça bien. On bandit 15 heures les lots. Tiens, mais pas qu'on bande 16 heures. On va changer aussi ça. Ok. Non, il y a une pâté. Ok, c'est bon. Ok. Non, ben moi, on va bande émission. Mbote na bino bandeko balandi émission changement de mentalité et kambamaka na maman Sonia Mbeli. Lelo émission lelo eza spécial émission bomo nango mabete. Lelo eza lelo mkolongulu aliaka mwana na ye. Yango biso tobimi biso bakolo bokondi bakondo pouvoir na biso toye ko célébrer parce que ambiance eza tellement na kati ya mboka. Thème na biso ya lelo FCC Basili Mayele, oui ou non? Alors, avant na banda, il faut na tia mwanzembo na nga mo boisi na arranja ki yango. Tellement na ba appel les aranango ba appel ya ba appel to tia la ba ono ba to FCC nzembo. FCC na ba résistant na ba to diaspora Basili Mayele. To yo kana nzembo yo. En Jésus, nous avons tous le pouvoir. Et l'homme a télémi. Tango et Koti. Dans FCC, ma Koti confusion. Toli, moi. Pour ça, la bango, ça rapport Fatia li, moi. Bango. Ponzela ya Fatia beba. Ba memele na mutu wa mundu ki na sal. Mache baluki. Bakoma confondi. Na bango, FCC bakoma koboma na bango na bango. Fote ya fatite ya batama sena Yesu. Ava bosimba ya fati, bolukana no bosimba ya Yesu. Oh yeah. Amen. Ngwanda Fabien Kuswanyika asuki toze l'analyse na yo. Azala kutaka ye bien blindé. Fatia bien blindé. To célébrer. Les ambiances. FCC va commis la confusion totale. Bon partager message lundi. Wapi Ngwanda Bonu ke la papa Ngwanda za wapi. Mal à l'aise. Maman Jeannette. Maman Janine. Mal à l'aise. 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 FCC autorité morale. Toka nganzembo toto continuer. Chikademe, cour des grands. Voilà, toi quand t'es en émission, hein. Voilà. Mbote, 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 mbote. Lelo eza ambiance, lelo ezali fier, lelo ezali mukolo ngulu aliaki mwana na ye. Lelo ezande lelo oba shwaili balobi leo njo leo. Tout d'abord, félicitations, félicitations, naba juge, na biso nyonso ba prêter serment lelo, parce que lelo biso tolinga kito lukanzela oyo biso toko tambolela.
tonga tomela pe maïté bangunya na biso pe bandoki na biso bakoti na confusion donc ndenge toza boye esengo mingi. Bravo, bravo, félicitations na président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo Antoine, Fachi Blendé, Fachi Béton, Fachi Mukishi, Fachi Nyonso Oya Congo. Merci papa parce que vous avez lombé. Vous avez lombé, yango toye ko betelo vraiment tchelelelelelele et lombé ya mobali. Ezalaka te bande ko balandi émission changement de mentalité. Na pesi mbote mingi na ba maman nyonso ba telemiawa, maman Janine Mpoyi Tshisekedi, voilà to pesi mbote na ba Deli Mbombo, ma petite sœur dedans, merci beaucoup. Na pesi bino merci na bande ko mususu zela na lukabino na cell phone de na mona kabino vraiment moi bien. Baminde talo na cheza ambiance ezali esengo ya ndenge vraiment Congo lelo penda mwana muluba penza ya 7h azongisi penza Congo penza na kati ya maboko ya ba Congolais lelo valeur ya peuple congolais etongwami mokili mobimba mokili etalela kibiso mokili etalela ki penda balobi lelo tokosuka wapi lelo dignité na biso ba Congolais valeur na biso pour la deuxième fois encore pour la 10e fois encore tozongi tozali na bango mayili FCC pilo bokalisaka nini yango bandeko Eli du fait c'était 300 $. Donc bakongolo baza na FCC ko Jibi Congo mwana kati bakongolo baza na FCC babandana kobima bobi yoka soni Willy Chibasu bonsoir ya Bibish Bobet mwana mshwahili ya Tongo. Jambo mama, jambo mutoto ya Congo, jambo mama nanga penda ya mshwahili ya elengi penda lelo eza ambiance to lia bango 3 points. Jila matumba les bogards na biso ya Paris, papa fanda no calme ya to lia bango 3 points. Matiaka 3 points. Donc lelo tous les Tshisekedistes, tous les Congolais ya ADN, donc to lia bango 3 points. Vienanga Doli Makambo, donc to lia bango 3 points. Chikadem cour de grand, donc to lia bango 3 points. Mokilezo Tambo, la grand prêtre mère, binomo bozoye batoli ya bango 3 points. Tala bato ba mekaki na moto, bango meka force tranquille. Binomo sakana nini? FCC. Baya penza baya na Congo na ba Rubero na bango na ba Bazaïba na bango na ba Justin Bitakwira, baya ko prendre Congo à l'étage. Rwanda nzima kite qu'un jour a kokoma la position a komi boye parce que biso tolobaka clair que FCC zali ensemble ya ba Rwandais ba Tanzaniens ba Burundais ba Ougandais groupe des étrangers o baye bazo tia défi na kati ya mboka ya bato yo ilunga so ministre so ilunga un vieux moko fatigué penza lelo penza na yo popola bino penza yo resaki nini soko yo boy ko organiser cérémonie wana nde sali nini bino boza ba nini ba inutile moko boy bozele belé par semaine au besoin beaucoup quoi na ba AVC émission changement de mentalité lo bar bato baza bato na biso te ba imboka bo fongola ba champagne to fongola ba champagne to mela ndeko nanga Simon Kimpioka to fongola ba champagne to mela to na président moko bien blindé papa nanga muku na chibangu weto au papa toza na président moko azali complet congolais ndem to azoko yeba azoko miyebe pa ya zate. Ok? Congolais ont commis bate ba imboka. Congolais ni ko sesenga na pamba Joël Konda za wapi. Nazo lukabilo bosala banalisi sikoyo. Président Tshisekedi Tshilombo Antoine azwa minembwe ateka. Azwa etenya mabela pesa ngona ba Rwandais. Or yende muto zo ko bunda mabele zonga. Bomonyo eleli kuna eleli penza ko to prêter pe serment la kati ya palais du peuple. Place oyo mabunda telema twa simba fongola. Baki kozaka mwa mutu na bango soki cameraman na kamwa mundu kibana ba soki Tshisekedi babo make facile comme wana Tshisekedi babo mango facile Mobutu kutwa boma etende kaka bino kaka ba matanga mai na kati bale onde boya boma bo sambwete bo swambe FCC fini la récréation FCC avec votre autorité morale bo sili bino bato FCC bo bando kanga bisaka bo bando zonga na bamboka bipai bo uta. Bravo, na ba mboka. Bravo, na ba parlementaire debout avec tous les Congolais ya ADN.
bravo to sepela mboka na biso ese bongi to bando kende toza la président bien blindé. Félicitations na ba magistrat nyonso to ba juge ba prêter serment lelo félicitations. Boya na état de droit na ndenge ya so ya sembo. Na ki mutu moko akomelinga yo songa mbelo ngolo bani ba magistrat na basa baluba mais boko ndeza na maboko baluba. Ba pe baluba penza ngana eko confirmer ba baluba. Ndeko yo komela ngana inbox ngana ebiso ke ba baluba. Boko ndiko ya baluba penza to fande yango penza encore ya baluba po bino bozwa yango. Tika no la non dinette. Lo bo sakana na nani. Na cha non dinette upanzi. Bo sakana na nani. Ataba finga mutu. Ataba sala ba analyse. Ataba sala soki ndeni bonjour maman Agnès Kankonde. Ataba sala soki ndenge nini. Eleki. Nazo lukasko ba analyse da bino nyonso ba analyse bidon. Boya koloba sous Kabila nde mutu apesa ki faveur parce que c'est qui défie. FCC balobi ba kozala te bino bozala te biso nanya wa lingaka bino na kati ya mboka wana. Bo surtout keli mboka ya batu lokola likambo bo uchi ba mboko bo uchi bo kimi ba passe na ba mboka na bino bo moya na ba mboka batu boye na ba intention ko kabula mabele ya ko imposer ba kolo mabele ya ko telemela ba kolo mabele do biso ba kolo mboka na biso tozo songa sima. Fachi béton, papa blindé, papa chéri, papa ya bale belé, yonde. Yonde oyo ko libéré na ba résistant na kati ya boumbu. Wa ba résistant bo sala ba analyse. Wapi ba résistant tozo zela bino to lukabino. Bolo ba kosko non qui dirige maintenant? Voilà la vraie question il faut tokende nango. Ndekona bonsoir yaya, bonsoir. Papa nazo panza, kieto na o panza yaya nanga. Wapi qui dirige maintenant le Congo? Voilà les questions que je devais même poser aujourd'hui. Qui dirige le Congo aujourd'hui? Voilà un grand défi. Il y a Kitoko, il y a propre. Et Betami pe Kitoko. Moi nankoya za moi nankoya ye pe kiti na kati ya cortège na ye azoko tambo la pe ke ya tombo le pe des droits liboso victoire. Toze l'analyse ya Ngwanda. Banyangala kata. Bouta wapi bino bana banyangala kato yo boye ko sakana na mboka ya batu kaka dans le vide boye boya ko imposer bayimboka ngana yebisaka bino président Félix azali force ya Congo kita biso bana otozo landa ye baleki mama pasteur Isabelle ngoita la sœur nanga boté belé oui na cour ya justice eza balu bande baza ebele mais kitoko te balu bande ba o diriger yo éviter que balu bande bato basala droit soki muluba te na Congo wane ko telema yo moni muluba yebisa bino ke osimba minduki yake ndolongola Kabila muluba yebisa bino ke Kabila finira par le bic mama soye mache baluke na bakitala jela ga doni makambo to yebisa ki bango ke bakosuka na bic Big ne wane soko kwesa bango. Bila pomo biso to simi manduki. Yo ka muluba lobi ke oto kotize mbongo teke ndokolongola Kabila na minduki. Banda bo banda na minduki na bino na se ya maye bareke balie bino ngando balie bino muto asoko bimazati. Ozomona Kabila za kaka wana. Kaka ne leko wana. Kaka ya liboso chilombo. Kaka boye Fabien kuswanyika kofi penda na kofinga. Bofinga ki mama Mars, bomoni mbato bozwi yango lelo. Tala bato yo. Ya mawa mingi po na bino boyo kape soni ko soni ngambele bokangi bo ordinateur na bino mkola lelo bo fine na bino na bandako na bino. Ya soni po na bino. Soni. To eko bundela mboka bino boyo ko bundela ba bikolo. Muluba bokomona biso ti na kati ya ba porte. Bokomona biso ti na bilanga parce que ça bokonja baluba nde ba o diriger. Ok, lelo kutu na yebiso ba magistrat ba prêter serment lelo baluba tondimi yango. Eza tour ya baluba tant bande ko bandu ba ko ya pe ozala tour na bango. Bangala pe ba renyaki na tour na bango. Boko sakana na nani? Sa muluba pe mboka ne ko telemate. Boyebi yango te. Tala mayela mwana muluba ndenge zo faire trembler mokili. Asa force tranquille ye mutu moko. Tala Kabila mandefo etelemi kuna ba papa mikolo wana ba yeko sala politique po baza la sima ya Kabila. Autorité morale. Mabunda yo ki soni telelo. Mabunda oyo ki soni bozui cameraman na mino bokendo ko pese munduki aya ko tire. Bino ba biso ke Tshisekedi akufaka na munduki. Mache balukeli bino bozo zonga bipai bouta. Bana bila keli mabei.
bana malédiction o bokima bamboka na bino bowangana bamama na bino mpo boya kokota na mboka na biso ezalaka te nzambe akabola mboka Ruberwa azalaki wapi po asimposer Ruberwa omaki Ruberwa amoni azala mpenza litanga ya mai na kati na ebale afandane kaka un réfugié moko Ruberwa boya kokata mabele ya bato vous jouez avec qui bino bolingi bosakana na nani Chouchou Kankolongo. Ah, maman Leki nanga bandeko. Maman Chouchou, merci beaucoup. De l'autre, yoko palo la penza. Ba inutile, ba ton sami na katia, ba réseaux sociaux, la banalisme, moko bidon. Vous aurez maîtrisé politique, te pe vous aurez bello, comme morote, borote, le marofinga, moi la mobile, ya bato, engame ya mobile, roman etenya, quoi bien que soigner, kawana, za boye. Na rofinga te na lo ba vérité. Ozoko démigrer likolo ya fayulu mais ndeko na yo muto abandudu bakoselie makambo ndeko no muyaka bakoselie makambo doli makambo engambe ya mobali un congolais ya ADN azoko kufa na kati na prison jamais otikala kosala analyse na ye bino bokoyeba na bipai bino bouta ok bokoyeba na bipai o bino bouta bino ni nyango échangeaka te ceux qui élection et salami bato va contester et sili to contester élection oyo et sili quelques jours après tozongi to komi na biso bomoko lelo bokomi fayula la na bapine asala boye FCC ba libasakana na mukonza mboka pesi ordre ba mabunda batelemi balobi o ilu silunga lo bate o autorité morale wapi. Maintenant, le commandant suprême, oh, salaire, vous avez vraie dictature, ya banda baluba, vraie dictature, ya bien. Pas pour que fatia comme dictateur, non, y'a sabino. Wako sakana lisusu wako zwa fimbo ya sakanate. Coup de chapeau banamboka. Vraie dictature, penze zoé la bino. Et s'il y a force, ya Rwanda, s'il y a Katia Congo. Tokoma iko comme ça batongo lokola ba extraordinaire moko boye bato basa net na paradis moko son espace moko boye touch power maintenant ça baluba power les congolais power kita ba congolais maintenant ba changer mentalité ba sosolo toza côté nini totele masima ya mwana mboka azali na capacité azali na force wana neutraliser biloko na ba mavanga na bango ba kiss na bango ba yaki na bango ba tiena palais du peuple wana Tshisekedi ya nyati a fini bango ba congolais ba koma boye ba umbu na kati ya mboka na bango évêque Pascal Mukuna que je sali en passant à lobby yango. Mouto asali mabe te bozi boche na prison. Mouto asali mabe azo tambola librement. Et salema wapi na mboka nini na mokili nini. Chibota. Et salema na mboka nini. Bokonzi eza ya biso ba congolais. Bokonzi eza ya bato bandundu. Bokonzi eza ya bato Zaïre. Bokonzi eza ya Bangala. Bokonzi eza ya Baluba. Bokonzi eza ya Bashwaili. Bokonzi eza ya Batetela. Bokonzi eza ya bikolo nyoso ya Congo. Mais bokonzi eza d'étranger te. Bolanda langage ya président de la République. Aloba yango clairement. Na kati ya bokonzi oyo. Alobi yango na Belgique. Alobi yango na France. Alobi yango na Londres. Chacun a sa part. Mokonzi mboka aloba. Zela katana we koka. Tozo bomana pona nini. Toko bomana pona nini. Tozo sala plaisir na nani. Tala lelo FCC wana groupe les étrangers wana. Tango lelo bango balobi ke toko kasiste na cérémonie wana te ba yokani. Ba Tanzanie, ba Uganda, ba Burundi, ba tonsami na kati ya mboka wana bazoko dondo na kita ya mboka. Ba yokani. Mutu moko assisté te. Yango nga na lobi soko moni mutu azo finga président de la République na moya lelo az étranger. Tosangana félicitations papa nangai Dieudonné Kalouba. Merci beaucoup papa. Congolais ya Aden ozo tala elongi ya tongo ya 7h. Elongi ya poupée Gigi Alelo. Botala bango ba mignon garçon. Les jeunes congolais o ba yeko sala Valérie ya Congo. To tombele bino chance. Justice etambola na ndenge sengela-mi. Nzamba pambola bino. Bomi bate la paix. Parce que ba milotique wana bazoko piéger bino basi na bandroit tout. To yambi bino ne sengo. Na mikolo koya to kotombola ba dossier biso tozana ngo problème to la kisabino bo sala mosala ya mboka na ndenge sengela-mi.
les jeunes congolais bosali goût bosali elengi tala palais du peuple lelo lokola Babylone ya ba FCC wana ba koti te na ba Tanzania wana ba Uganda ba Burundi tala beauté ya bana Congo ba koti na kati ya palais du peuple botala elengi ya palais du peuple donc egali penze pesi yango mona tili bino ba minda lelo so mona fleur beauté ya Congo ebimi si beauté nango na mokili ok zo babitakwira bilongi mabe babazayi babilongi yango soki ndenge nini ba mususu minoko ngia baye ko bibela bino na kati ya palais du peuple. Palais du peuple wana c'est ce que kukumwendo maréchal wazabanga bongisa ki yango pona ba Rwandais. Abongisa yango pona beauté ya biso ba Congolais. Tala ngambe ya président tozana yi. Mbinga mobali. So combien 2 mètres te oyo. Boye que ndo tiena eteni lokola Kabila wana boke ndo finga ka mukonza mboka tongo midi pourquoi. Bozom un certain Fazer moko boya uti na Mali ala la kana soka bando za ki crochet moko ya Mali soka bando teka banguba na Fayulu boya ko tieba bato bando ba biso no bazanga ki bato tozo ba viena nga lokola Doli Makambo un vrai bogard ya bandundu elongia ba bébé Doli Makambo Otali riche tempête, ozo mona bana bandundu, otali vie Matungulu, Freddy Matungulu, kaka muto bandundu azelongi mabe kaka Fabien Kuswanyika. Tellement zelongi mabe na mukuse na ya zape na mabe. Tala ba vrai Freddy Matungulu, ana sozo tala Freddy Matungulu, sozo tala présence à mi bali ba telemi omoni ke bana bandundu bangoyo. Ba riche tempête, ba vie na nga Doli Makambo, taille mannequin. Okotie na nani, na Fayulu. Changement de mentalité ko ba imboka to sale la mboka otela mususu abimi ko to Joël Konde azalo kola mwasi akei ko bota mwana azotindika mwana azoko ko bimate pe mwana kanye sko azoko loba bo pesa kabali ya chilombo mungongo ya mobali lokola ya mwasi na lukabino te na lukabino na rando parce que ya na rando na mama songa mbeli aya pe na mwasi ne ya bie bo cha pe na rando toke na bino sko na ba rando Bon finga nani yango lelo anyingisi beta bravo sikoto banalisme ko bidon ko bebisa batu mitema ba mama ba balembi ba mama ba komozwa ba AVC ba mama ba komozwa ba souci na kati ya mitema na bango likola banalisme ko bidon et pas bosolo ezali bolingo lo ba bosolo te Kabila muto a diriger Sharongi mi bo fowata Kabila muto a diriger Kabila nde muto aza chef de l'État. Ok, ndo talo mosusu azangi mandé fo afanda na prison ce qui Henri Magie. O Félix aza borna. Parce que boro bo salaki, boro bino bo salaki. Yawe répondre bino lelo na palais du peuple. Mabunda zala kwa pipo signer. Moi si moko boy azanga même beauté ya ki mama. Mabunda yo. Oyo ko pe chance moko boye na balle na bilo zo beta bozo un papa wazo ke ndrobot sabana batu bike Mika Alexis Tambwe mwamba boya ko zonga se na kati ya kicha bokundi bomoni Kongo ngo nini poubelle batuchi ba sambwe bokanisa ki ke Kongo wane komi na maboko na bino mais Kongo ezongi penda na maboko ya ba Congolais boyo kasoni tozela bino bokota na banalise bo créer ba journaliste ba média école ba n'importe quoi ko bimisa ba information ya lokuta na autorité na bino ya libanda mboka nos adresses mais sonore ngwanda ozali wapi yango matche baluke libino te donc c'est ki mbula na mbula ka congolais falela donc c'est ki mbula na mbula kaka Congo wana ifo ezonga kaka na sima hey talela nga batoyo Otiki no pe moi sinon na ndako yo ko sala mensonge na kati na ba réseaux sociaux. Analyse moko ezanga mutu ezanga makolo. Bijou muswamba wa ilunga. Talela nga batoyo. Si atapata mabunda o iliso ilunga ministre moko bo nangwa ibisaki azangi ministre touche. Premier ministre ya bien zoya vie nga Doli Makambo. To che wana. Bo lela na mino kwa mboka bino na bolelite bo lela. Jamais Kabunda ebise bino ke bo bien kola konage bo banda déjà konage parce que boko pakatambangu bipai boko bimela bozate po bato FCC wana botala bango lelo eza lelo ko fachi beton mama nanga Marie Odite lelo eza ki lelo moto epela lelo na kati ya Congo
Petit nanga kendo zwelanga na même matin ken na beta pour ne sengwele ki mingi. Beta no mo eloko mo na beta no eloko mo moto. Né? Que zo petit nanga ya na beta. De lo za lelo béton blindé. Congo lelo ezaki Congo. Mokili ba ko tane la biso penda ba mama songa mbeli bo to tanda bilongi na biso na ba réseaux sociaux pour biso to ya kolela lisusu. Rwanda yebaki ke Tshisekedi akosala 3 mois te na pouvoir. Kabila penza ki autorité no penda leloko ekwe na mai ka baba tambe. Congolais se paie la place aux ali to kagabisa ka to ke de pas la biso Antobu Giga. Antobu Giga to ke de pas la biso Karaka. Chikadem cour des grands to ke la banda ko na biso tozonga. Tozonga la banda ko na biso te ke ndoko lia biloko te ke no lia mikebuka. Dia langa sans rival yonde kaka. Et ça la kate FCC. Boche qui défie à mon anani. Do bango peza ba mona penza fachi yuma na bangoko, mbaka sa na bango, soka yebino bo coloniser ye, bo fandi alo baboy ba ministre wana ba lobi boy. Asa boza na minope ba ministre te, ba rebelle wana ba kota na kati ya Congo. Bo baka ba flair tende ba sala ba ofunda vidéo yo. Bocha ba j'aime, bocha ba Chikadem cour des grands, bocha ba j'aime, bocha ba j'aime, bocha ba j'aime, bocha ba j'aime. Les lois les l'autre. Né? Les lots, Léon Jo Léo. Et Sengo. De lo Jean-Pierre Mbemba ndimi pendant que président Félix aza président. Martin Fayou le pa yazali ndimi pendant que yé Martin Fayou yé moko Fabien Soigny kayokanga. Martin Fayou yé moko kende ko voter président Fachi. Yé moko akena ir na voter pour na Fachi. Bilo bo sakana nanani. David Kassenda ba sakana nanani. Ndeko nanga Victor ba osakana na nani papi zebot mwana mongo elongia ba bébé ba osakana na nani omande bo sambwe FCC ba silingana donc coalition o libala ya maman Pascal Isabelle belle dame maman nanga pasteur Isabelle vraiment la pesio vraiment merci mini Léo Njo Léo mwisho ya Rwanda njo leo force ya Rwanda facha botoli ya ngonyo sa fini Paul Kagame ko afandeli ya cérémonie a confrère ya tie aniki ya na machine Museveni akwei totombola maboko te pona nini botela biso ba mama Fachi olongolanga na nini olongolanga na nini tozali awa te totala bango Jimmy Congo Mbombu Volcan Macha Mumenu yo moko yebi tozoke na bango kabo ete grand prêtre mère yo moko yebi place ozali nga na bengo ko ka grand prêtre mère et beta manandenga ba cicatrice etikalate donc c'est congolais rolela kaka Yvonne alias top modèle petite sœur Akati mama Belgique enyingana te ba mama Bela baza wapi tomela te ba mama Fachi tomela mami Mbombo kanku dinanga tomela to sepela to finga mimingi parce que lelo sok cérémonial lelo erataki onyo mona penza mama nanga yenga mama yenga mama yenga mama yenga nanga na Canada sera bien OK mama lelo penda banga ba fan de la biso penda pas foi bien penza ko ala ti pe costume penda aya ko fan de la biso sala biso analyse lelo eza lelo ngana uluka sko rando grande sœur la kufia makambo ne seleki to sito leli pe to kundi po to zong saiti to déboulonner système fatia lobaki angwa système déboulonnage bandaki en estate alors bien on va déboulonner le système mais mo kili ba yeba teke to déboulonner système de nini yango des systèmes ezo déboulonner FCC ko ekweyi basili carte sili bango ba que président ko trembler baye na babilo ko na bango grand prêtre viens nanga nju na kati Pascal Bakole sans rival biso to ba sans rival ya bukalenga mbwetu tikana beta même na munoko kwa mboka bukalenga mbwetu bukalenga babana ba Congo bukalenga mbwetu viens nanga sali lo sako tikaka na bwake lo media medina na pesi mbote eza bongo yaya bokondeza ya biso peuple congolais
babe mabiso na tribalisme te babe mabiso na division te mama Sonia Mbeli aza na kati ya bandundu mama Sonia Mbeli aza na kati Équateur mama Sonia Mbeli naza na kati ya Kivu Goma Sud Kivu naza mwana Minembwe mama Sonia Mbeli a mwana Katanga mama Sonia Mbeli azali partout na Congo bokonzi eza ya peuple congolais président loba yango le peuple d'abord et loba na paix à son âme Tshisekedi wa Mulumba soko moni mutu azolia mutu mabe na kati na bokonzi oyo congolais bolandele malamu sata aza na makila wana me ya yebaki te mama ne asalaki kindumba kote wana na fingi te na lobi nde vérité bato batie biso na défi moko akosakana te do Rwanda mimonaki mpenza ke bakomi likolo na espace na mapata na nzambe Rwanda bamimonaki mpenza ke bakomi likolo bakwafaka bakende basololi na bamalonete na bango bazwi bokonzi bazwi bamikita ya mboka Robert afandela nkita Robert atia azokufela Minembwe wana afandelaki nde nkita na biso atekaka na ye un vieux papa un réfugié aye mwana moke na kati ya Congo ebokoli bango esokoli bino ematisi bino bavion bomokende kozwa traitement na kati ya libanda na compte ya Congo mais lelo bosabotaka mpe Congo yango Barwande vraiment il faut boyoka soni mkola lelo bosili penza bino bosili bino Barwande bino ba Tanzanien bino ba Burundais ba Ougandais Bangolais na bikolo mosusu bokota na politique ya Congo Félix asilisi bino lelo Fachi Beton asilisi bino lelo quelle audace kasi bino batu bofasonaki lelo faki boyebise ke boka faki Kabila tia barrière président kota na palais wana te eloko ngande na zelaki yango wana ngata na oki akoti nga habite me Kabila sali eloko te il faut qu'il Kabila vraiment ko Alex président za autorité bino bord na bino bosalaki te bino batu bopesa ki pouvoir bozwa siko bo tia barrière payez au fioto ma quel est le pampamba payez au fioto yo moko fani na kati ya saki moko ya poubelle moko boye oye mona na rakuta ta adresse anda ko ne yebaniti. Les Congolais doivent se mettre debout. Tous sangana tant qu'un seul homme. Tous à la cima Fachi Beton. Tous à la cima ya Fachi Beton. De bon fond la champagne. Tous à la leader moko. Azana charisme. Azali pe la détermination. Azana la fierté. Tala non non. Yumi no bozo banga Kabila. Mais ozo mona président Tcheba mona maman na défi Fachi Beton. Tcheba vraiment na vrai défi. Hein? Ye moko akiti penda inde yo mona ki akitaki mosika ya palais du peuple akiti pem akitaki pena akiti mosika azo tambola ne librement na mabele ya bakoko na ye FCC ba sambwe sale plaît na ba congolais ya Aden tala beauté ya sale na drapeau ya Congo monani tala ba papa bilongi mwindu tout lokola ba premier ministre wana soki murundi moko ya papa kota ne na Congo afandela ne na kwa moko ba dia sakana ka pampamba na batu miyibi bana bilakeli mabe FCC pende sili lelo botala bango 10 semaines prochaine bon mona ndeba mondoko ya ba AVC. Alors les Congolais ya Aden obozana kati ya diaspora njila matumbo kotakala pesa kaka vient nanga JBK musique FCC petite sœur no atinde lombote na state Philemon Kabedi joyeux anniversaire yaya. Marcel Tchani Lokito ne pende beti lelo penza Lokito e beti pango na metema kia batu mabe bali komona batu basala malamu te na kati ya mboka mutu nyonso kosala malamu na kati ya mboka il faut kokale ye il faut koétouffe ye il faut koboma ye mission na bino eza nini na kati ya Congo mboka progresser kende liboso te bino badoki ya FCC oyo na basi tala mabunda za lokola nzete ya soki ya nino ekauka azanga forme azanga beauté ya mwasi omwana telemi na kofinga te na ko yebisende ba vérité ndenge azaleli akosala pe fier za mimona ki aza autorité yende soka lobi facha yoki lelo boko yoka ngo tela no kitambalo ekoya nano ti boko yoka ngo penza bino lelo yango wana pona ngaka ka président alongola kaka nano oyo nani Sylvain Siblunga wana balongola batu wana nyonso Fachi Beton longola bango
longola bango ozwa place wana otie vie Gilbert Kankwende akoti nano ju premier ministre ya mboka ministre de l'intérieur tozwi Jean-Marc Kabundu donc on a yazalaka ne petiti totie preso ko na kati intérieur botko total score kubera so sakana na banani Jipota bafota bubibi déjà chomba koya ko créer tribalisme ya pampamba. Bonsoir maman Sonia Mbeli biso awa ba grand prêtre mère tozali na esengo makasi tolobela bango. Ah merci beaucoup maman Julie grand prêtre mère tala kaka bino ba grand prêtre mère. Maman Denise Nyakero topé sur maman Mokonzi topé sur mbote sans toutefois oublier maman Marthe. Mokonzi ya motema mabete. Ye moko aza na souci wana ya ko travailler pour na mboka. Ayokeli bino mawa pe pardonner bino alobi boto fan de sika moko totonga mboka. Te bana ba makango ba uta ba mboka bipai na bipai lelo aza muluba. Soko obosani kaka lelo tango abiso na 7h aza muluba. Soko cheka mukongo mususu aye alobi aza muswahili. Mususu aye ote na mutu ya Lubumbashi. Bato ba changer bikolo lokola bino ba Rwanda onanto yebi binoti. Sonye kangi Rwanda penda bakanisa kike do ba finir congolais bobo masko Tshisekedi wana bokase bo mende bobo ma mose match se balukite ayepsa ki bino ki akota ki na mai vienanga doni makambo bote ko pela na kati ya Congo eza de bogo président yebisa bango na période d'opposition à lobby na koti na ebale na kende ko nager ta na koti bangando tu ba la bango bakufa kasi bango na bakufite ndo bozelaki bango kufa ndeni borase bango kufa ndeni basambwe bravo coup de chapeau na mwana mboka dozo mona goût au président Félix Ozong Sabiso eza lokola goût ya période de ces school on m'a dit papa Mobutu ezalaki ba refouler des Congolais na France. Tant que vole kiti Mobutu pe akoti kaka na ambassade wana zui 5 français azongisi bango Congo wana sikoyo papa Mobutu azaki sage te loko de tozolela na président Fachi yango wana Mobutu azaki très fort Mobutu azaki pona Congo meilleur mais aye kozwa sikoyo chef ya renseignement service secret ya songi lokola papa Honoré Ngwanda. Donc papa Ngwanda so azala posa kaka azwa carton Thomson et pas ya mama Bobby Ladao mukolo pompo asala kiboyi nani général Balamoto asala kiboyi na koko c'est la batu makambo songi Mobutu atali titi alobi c'est petit même beaucoup nzoka ndia ebite ke pechoyo ayeli ye Museveni acha embeli na mukongo malera Kongo euche pa ya Ngwanda na oluka Ngwanda to sala ni débat bandoki OK bandoki yango to senga papa Fachi Beton papa ya bale belé yo sentir no ko kozala na batu ya mabete so baza batu ya mabete oyaka ko beta bango kia bakweya ezalaka te mama ndudu watu kujiba mama Rose Wembo wetwa we lelo eza lelo baba lelo eza lelo na bisiblo ke kini eza ya konyingana bana musinga 3h Douglas Mbayi, dira non abenga petit nanga Douglas Mbayi. Donc alobi mama Sonia Mbeli match sili papa Victor match sili. Bokondi nanya zo diriger Congo. Totu na Honoré Ngwanda qui dirige maintenant le Congo. Sikoyo ba magistrat ba prêter serment. Nde yo Robert yo ko telemano ke yo ozo kende ko kata Congo etenya Congo ekende na Rwanda nyangala kata boluka place bokende toko sala bino examen tina mikuwa to yebi Rwanda ndenga zali ba mama ba yebi bino ba Rwanda baza ebele les gens de la rue batu moko les gens sans honte baye ko sakana na mabele ya batu mama Rose Wembo bakomo dondwa na basi na mibali biso ba kolomboka to fandi tozo ko lela nzala mama ngoyi yo kaka yo tozo ko la nzala na bana ba Congolais baso ko kufa na mboka na bango
Koko c'est là ba Congolais ba kambo. Kotia ba Congolais ba place moko yo muto koko se retrouver te. Vous jouez avec le monde, vous. Mais les lots, eza les lots. Nga zolu kaka rando na kati na réseaux sociaux. Wako frapper kaka. Bozo kaka seta ya to frappane. Bila boka seng nini. Donc bozo kwa fe mboka ya batu. C'est comme si vraiment mona batu mboka wana baki wele wele. Papa mutuana bakangi wana mutu Tshisekedi bako bomé na arme te bakangi mutu moko na arme na salle da chef coutumier ya ba pende aza chef coutumier ba pende te to salir bikolo wana te Kongola bomaka te Douglas Mbaye où est toi papa où es-tu il comme Kongola bomaka te abatami na kati ya bampende mumpende nini akendo boma Tshisekedi Congolais lelo azoko lela Tshisekedi asalela ye Tshisekedi azwa afandisa to fandisa parlement wana tozwa vrai gouvernement tozwa biloko kolia Congolais comme na posa azwa mosala Congolais azaka contre président de la République. S'il y a quelqu'un qui vous dit que les Congolais sont contre leur président, c'est faux et archi faux. Tout le monde a défi. Ba Congolais tolingi président et poni ekoloté. Tolingi mokonzi mboka na biso. Tolingi ye. Mais ba mélange côté la biso na kati ya mboka. Nde yango ezoko boma biso lilo. Alors bilo bande ko bolanda ke émission changement de mentalité ya partout na mokili. Oh yezariki ambiance célébration moi na tcheba fleur, na tcheba ambiance yende atimbeli atelemelié. Ali kambote papa. Total nani chef de l'État. Question de Yangoana. Nani chef de l'État pour le moment na Congo. Kabila mto dirigeant. Kabila boyaki ba magistrat wana ba kotati. Kabila boyaki. Mais suko lelo ba magistrat ba koti qui dirige le Congo. Oso mona. Chikadem na mona ote yoka sana obolote. Sera moto. Bayoki chingoma na lito intuku. Toko kedar na makambo denge za wana ti. Congolais photo lingana. Na landi ndeko moko na video asalinga tellement pasi. Ba Congolais to na bolingo te. Ote omoni doni makambo anga koko sa maladie anga kende boye ayeko se retrouver dans l'hôpital boye pour akima kende. Ngabi ça c'est n'importe quoi. Congolais ko sauver ndeko no Congolais te na tango passe. Bango ba fandi ba chima kita na bango. C'est fini. Kabila qui dirige. Patrick Walema, béton, Patrick Apela. Bayebela bango. Congolais azo bomande kone Congolais. Tala ba tuchi wana ndenge ba fandi ba yokani ba étranger wana. Ba fandi na kati ya mboka na biso anto mujinga. Ba solo li ba bito kende te pe ba kete. Ba tuchi wana ba tia biso pe na défi. Papa Etienne a sali 1 an na kati ya salle de mort. Bakokunda ete batie biso na défi. Mais yambalo e komi tour na biso. Yvonne fanda no yaya alias fanda na yo mwana ya maman fanda na yo. Il faut être fier de notre président. Papa ya biso akota kilobia mshwaili. Alobi azolanda président sali lokote fatia sali makambo bele webi na un autre sali soki ba nyangala kata ba inutile ya FCC wana te ba déranger ye. Bele Congo eke musika na projet na ye. Même programme na ya 100 ans oyo mwana Rwandais oyo tout chaye ko lia ba mbongo na Congo lokola zoko lia ngona mbongo na ndako ya papa na bango na Kigali Vital Kamerhe. Mbele ba son mouton wana so sorte de mouton wana banzela wana se tonga mi penda ba saki ya ba fufu biloko elo bana ngwata mwana na nga leki na nga yoka son belle batu ba petit ba olia en désordre ba sumba pe en désordre. Ça c'est quel genre de gens? Bolingo changer te bolingo ça pe orgueil boza pe sans boza même sans identité sans même nationalité. Ba demandeur d'asile.
lelo bo se retrouver na kati ya mboka lokola Congo bafandisi bino nan apesi bino na nationalité pate so bapesa bino nationalité na 1971 en mars yo Robert ozwa ki ngote yo Janine Mabunda ozwa ki ngote. Vous les jouez avec qui? Les réfugiés basali courage na bango bango ya ko diriger Congo abato. Mais Fachi aza ya Nzambe maman. Fachi to bombi eti. Fachi aza ya Nzambe. Ba kokaete. Nzambe ko tia ba Congolais mai na makolo à tout moment te. Nzambe ko yoka te kolela ya Congolais la tous les jours. Nzambe ko linga te ke peuple wana et pas inkite zali ko bimela et pas nyonso ya mokile ko bimela. Peuple wana banyo kwa makakaka. Peuple wana balela kakaka. Et ça les ma wapi. Bolingi Congo, mais bossa la Congo na ndenge malam. Moi j'aime l'Amérique, dans servir l'Amérique na ndenge malam. Olingi Chine, salé la Chine na ndenge malam. Mais bino bolingi ko fanda na kati ya Congo na kanai. Boye fanda na kati ya Congo bo tchapé ba Congolais na défi. Chef de l'État congolais Sili Valère. Na basi ba tucho baza basi pam pamba na motili a telema finga mama Mars na ndenge moko ya mabe. Moi c'est Rwandais à koko telema na mama Mars na nini. Na sokola bango nanu. Bino basi ba tuchi bino. Boko telema na mama Mars na nini. Motema be. Mama Mars makabwa Congo tali pauvre mama wana na nini. Ba mama na biso ba mo Sibir Benjir oh ezali vraiment inacceptable na kati ya mboka wana. Maman Martazo finga mana moi c'est pam pamba moi c'est salité oh penza que même ata maman aboti ata boya ndako maman Marta koko linga ete même ata boya ndako maman Marta koko linga mona mwasi wana ti dikambo politique etali maman Marta te ba fandisa ba réseau ya pam pamba na kati ba vidéo sur ba émission et comment partout na mokili mutazo ko dirigeant weza FCC FCC mutuazo ko pesa batu mbongo loba boy loba boy loba boy loba boy loba boy lokuta ebele na kati na réseaux sociaux batu bazo lala te okomi so ozo fongola vidéo talika ke longi wana moins ke ena na papa na nga place on ko fongola te parce que na koyoka mama kwambo ba yoka kati des imbéciles boka na finga bino batu ya FCC boka nga bisaka bo bandozo na bamboka na bino mbongo bosi boyibi na Congo bokende ko exporter na bamboka na bino botika Congo bosakana na banani donc président lobby un certain Mabunda boso une certaine Mabunda moko boya telemi perso loba président lobby papa moko bozo mona sans sa papa wana so kaza na perte de mémoire soki ministre wana so kaza nani so kaza logo dini aza ko muto rêver yo pozo boudé chef de l'état kaso père de poste wanat mbongo yibaki wana yona Albert Yuma et o bantu ko sila bino mali parce que to serre banzela nyonso tu peuple congolais en forme ah sœur nanga maman Ani Chala merci beaucoup yaya pese nanga papa Philippe Madimba Mbote Mayanga Dikoko bonsoir IDPS France na pesi ba papa na nga ya IDPS France mbote na bino ba gros bisous boko melanga ba kombo na bino bozora mabanga i Congo doli makambo nde bino boye ko sakanila to Congo afachi beton to Congo mama Sonia Mbeli bakozonga na mboka na bango mama Rosman Mabunda wana likwanga nzala ya solo likwanga nzala mwazanga azanga forme omateke ba Rwandais banga bakosa biso ke Mabunda azali mongo ngabi bino boyebi basi ba mongo te mona mwasi ya mongo te basi ya mongo aza pomme to bebetela bino Pati Zebot Pati Zebot fi ya mongo mwana mwasi na kati ya Canada otali mwana mwasi ya telemi boye mabele zo ningana tozo famille ba mongo banani ba rempela Tchakule ndavie nanga alempela burompela famille wana uche bango baza ba mongo tali bango boyozo mona ke mokili ezo ningana to tchani ni Mishobo Kondo to tcha mama yenga na Canada mama Esther kwa mina mama koba mama Esther mama yenga mwana mongo a 7h toka zo seka kaka yo moko bombo bimisa ba millions zo pesa yi no bo saka na nani
FCC penda basili penda bango basili FCC bosili mami tchala FCC basambwe de basala ba AVC ba omoluka ba avion ba kende FCC bosambwe autorité morale api autorité morale otala mwana mwasi ya Burundi oyo azanga pe forme Olive Lembe ye wana kwatu lokola liyebo ape makate président akende na Goma ake kosola na bana Goma Olive Lembe alingi atia président Fachi na défi yo leki mama Denis ye peke zwa badon so pe biloko alata so pe ba JP beto abu papi na nga mbuyamba beto abu masha mumene na ofinga te yaya nazo finga te FCC nde fo ba yoka penza soni penza bango ko soki nga ba démissionner lelo ba démissionner ba silisi ba tumayeli ba assassin ko boma bino ko violer bino lokuta bino ko c'est la peuple makambo bino ko linga mboka ekende te bino nyoso ya mabe pona Congo FCC ba tu ba changer rapé quand même. Il y a un temps pourtant. Namini Tchobo dirigé pendant 18 ans, Botiki Congo poubelle. Hôpital à Malongé, Zate, Maya comme la peuple, Zate, tu t'imagines Congo, ils ont au portable. Il y a peuple qui comme là. FCC. Bosa Bandoki. Ba compte la banque, Tondi Bino. Bolam Karana Bino, Gombe, Komiko, pays Moussous, le ban en Wataba français, Gombe, comme pays Moussous. Bosa Mite Malam. Nzela botongi te. Donc Congo eza terrain ya batu ya FCC ya roya kozwa kambongo kendo kotonga na bamboka na bango baye kozwa baye kotonga na bamboka na bango Kongola fongoli munoko okangiye Kongola asali même na bato bino bozo sala na bango tana scénario ba monteli pa Pascal évêque Mukuna azaki mutuna bino mais le quoi Pascal évêque Mukuna lobité maintenant c'est le changement. Nazaki na Kabila na komi ko soutenir président Félix. Ba spécialiste ko publier ba bolumbu ya batu na kati ya Congo, batu ya FCC. Ma belle kabino pété. Ma belle kabino té. Ozo na batu moko lokola bazana mitute kanku jinanga. Batu moko bazana mitute. Te ba ko prêter serment te. Ba ko prêter serment te. Biso tolobi bino bolo ba bino bozana nani. Congo eza bino. Congo eza penda bino. Vous représentez ni na kati ya peuple congolais. Alors je pense ba Congolais nyonso baza na kati ya FCC na moya lelo ete ya bino bolongwa. Parce que batu wana bazana dans tala ndenge ba scénario ba kendo ko moni inspection o ba uti ko sala enquête o ba uti ko mema pardon pona vol ya président Fachi Beton. O ekendaki na Est à Congo ba beta ki ngo milice. Quel genre de gens bandeko? Ozo mona. Maman Sonia Mbeli, respect pour Nayo, au comprendre déjà avant que Fachi Beton pour na Malibane ya Claude Moutima na Joël Konde ba enti lelo bazo solo solati. Bola ndavi, oyebi Claude Moutima wana. Nalinga koloba balianga ndote. Na yoka sala bémission ndeko nanga vita. Nalinga kolo vinda voilà. Nalinga ko répondre vinda matumona. Nalinga ko répondre Claude Moutima ti. Claude Moutima yebi mama Sonia Mbeli malamu. Même kolona ko tanda vérité na ye. Ndenge ya yinela ka président Félix. Na ko yebi sabino eloko moko. Omani na Congo, nde tozana poto boye poto ezali esika basto sangisana batu ya malamu na batu ya mabe. Ezala bato bazala ba makila ya batu na kati ya bamboka. Baboma batu.
sikoyo amoni ke état de droit etelemi soki azongi na Congo lelo bakoporter plainte ya kokangama yango wana ifo babatama omoni bato batelema mingi nsima ya Fayulu na nsima ya Ngwanda bato baza na makila na Congo biso bato ya maboko pembe boye nake telema nsima ya Fayulu na luki nini wana bato ya FCC wana Claude Motima c'est mon vieux azandeko na biso congolais aza mongo mais na tala ke na sekaka ye na benga ye pe to solana ye senga bi vieux kolinga tenga na bimisa vérité na yo ozomona alinga kofinga président Félix mingi ndeko nanga po tangi kombo na ye bango na Joël Konde Konde mukolo koyeba vérité ya Claude Motima ba mabe Claude Motima sala o balianga ndo na sala penda ba congolais même sala na Congo po alongwe na Congo komi na Nigeria asali po ya nango bandeko nanga bato ebele bokotika l'émotionné mais na dingaka te tosi tosangana tokoma famille tokoma bandeko na pepsa ke kaka yaya changer makambo ya zo changer wana ozomona soka moni mutu azo telemela congolais o telemela président Fachi mutu lokola ba odombo wana baza bato bayebi ke batambola na makila peuple congolais bako ligeta de droit ekoma na kati ya mboka te ya lokola mosusu oyo nani oyo Fabien Kuswanika koki mabingo kendo kosala misala ya bindele ao préféré na ya zala ne mutu lombo parce que ayebi ke soka fingi président Félix Kabila ko benga ya pese moi $500 afuta ndako yango lelo ko sala kabango kita swa batu oyo bozo landa bandeko na biso bandundu bandeko na biso bakasayen batu oyo nyoso bazo landa bango bo se désabonner na ba chaîne na bango bo s'abonner na Mama Sonia Mbeli TV et pas boko yoka banalize ya elengi banalize ya goût parce que Mama Sonia Mbeli ayaka na polele na lobby na nga net bato FCC bazo yoka nga penda lelo penda na lobby ki lelo eza na liste penza ya ndenge boyokela te lelo il faut ka ko frapper FCC wana Mama Ntomu Jinga il faut ko frapper bango ozomona tous ces gens là ce sont les anti-valeurs Congo eza na maboko ya mwana Congo Congo eza na maboko ya ba Congolais kita biso sikoyo to s'organiser batongi nzela to ke totonga nzela basali bilanga to ke to sala bilanga basali boy to bunda to pousser batu wana parce que lelo so biso toza bloqué wana eza kaka soit disant batu ya ba est wana ndeba bazo entourer na président eza combat mobiba to bando casser na lo batu wana bandoki fatia za mabe na nini Kamere na prison eza règne président justice esali mosala nango Kabila lelo afongola mbanga na etabimisa masasi ya beta sur peuple congolais boye bisanga no période ya Kabila na période tokomi nango ba congolais bakufaka lisusu ndenge tobande kolala olamuki miso evimbi boto na Jimmy Congo aza wana ngana lela na plein émission ya Jimmy Congo choc eleki monsieur leki Kabila so tirer sur peuple et le connaît ça le maso na kati ya Congo tondi manati bila kwa kolia ezani omana batongo atongi Kasai te atongi nini te boso ki atongi Kasai bandundu de tongami ya ki président ya ba Kasayen te ki président ya ba Congolais Kinshasa pe même là ne pas ya fandeli Kinshasa tongami te na ena na pouvoir bozo ninga muto sala makamunyo surtout boza mitema mabe o azo kokate Kabila muto a diriger Kabila kasi muto a diriger lelo ezaki maman na défi Joël Konde sala pe analyse lelo ezaki maman na défi un pasteur ozu cassette ya pasteur au milieu tisi na nzoto no mais mutu ya haine mutu ya motema mabe donc oza penda ndoki nde kwa mobali ata bandima ka mutu te mena ba point mususi fo boluka bondima asala nini asala oya koki biso peto sala biso peto bakisa ouais zali leçon pour la biso ba congolais si tu es vraiment congolais ya Adèle ndenge nga na lobelaka so zali penza congolais maman Janine Poy ouais zali vraiment défi au ba rwandais ba congolais te mais ba rwandais il faut pas même les appeler que oh les congolais de FCC les étrangers de FCC le lo balakisi mutakala na bango noir sur blanc que basa pour la Congo et kende liboso te ko prêter serment ya ba magistrat wana eza pour la bonne marche ya mboka justice efanda na kati ya mboka bango balingi nini vie doli abima na kati ya prison te bakangi doli kande boyebi tina bakangela doli bato na baba ndoki te bayaya baba ndoki
Lelo pour votre information, vieux Doli, asali makambo ebele na kati ya Congo wana. Allez vérifier. Congo mboka mobibe komaka nango kaka banganda, soki osilisi. Kotisa nyonso na balutu na basani bana moye ba kende classe na tongo ezate. Bosilisi nganda bokoti na ba veillée de prière. Alléluia, alléluia. Oh, c'est quoi ça au juste? Batu balala ka air nini, ngande kanga maka air nini. Ba Evra Doli makambo. Doli a telemi ake ko kanga ba banganda tina ba monga fula. Bar esuka kasuka 20h 21h juste biloko nyonso ekangami bato bazwa ta ya kolala ta ya repos. Député nini wa telema sala lokola makambo vie Doli ya sala. Me bolingwa mboka. Motema ya bonzambe aye auchi Canada mwana Canada mwana États-Unis Canada auchi akiti na Congo asale la mboka na ye. Na souci, mais malheureusement, akie ko kwe place au bato basale la ka Congo te. Place bato bazali contre Congo. Ya mwana moni bazwa mwana mboka bakie ko kanga place wana na boule baboma ye. Mais Congolais un esprit à discernement te. Sentiment kaka Doli abomi osana prévoit ya bomi. Mais justice yango wana mokonzi ya mboka zo tambola ekolo etelemaka na mibeko ba imboka. Mboke kotambola na mibeko, mboke kotambola na ba sentiment na bisote. Ba magistrat wana bazo ya top sambela pona bango, to yamba bango, nga kutu na eko yamba bango na pesi bango ba bisou, na embrasser bango na sepeli na bango. Papa boya bo fongola motema, bo bimisa nyonso ya mayele na bino, bo bando kokundola no ba dossier o ya kala. Batu bonyo ba osala prison na kati ya mboka na baza ba innocent. Mokile lobe lobate. Fachi blindé. Autorité morale, oh, autorité morale à lobby. Autorité, Kabila penza yebi ata signification autorité morale. Talabana basi mosusu mama songa mbeli na oteka matembele na kati ya balabala. Baozo mwana mwasi mobwe mabunda ba pesi poste. Tala ndenga zo sakana na poste wana. Pona olakisa ke Rwanda za nyama, Rwanda za mutute. Ce sont les animaux. Donc na yena place au poste o yazui. A honoré président Félix, donc mala moi perdre poste naye azala na ndekone Kabila. Eza bolingo baza bomoko mais biso sko ba congolais ni noto sala pour la chef de l'état. Ocha noka caméra na yo fingaka. Un die nanga bali ngando. Die nanga bali ngando. Na bengo pe vie parce que vie nanga. Vraiment. Yo ko sala noka ta fiché na président pour finga Félix. Ce qu'on a bimisa ce qu'on libumu on a inventé na salle opération na bimiso pena mi chopo na non libanda on a ce courage à les canarizo tout tika makambo buzo bat journaliste faut ça la analyse mo connaître on a au milieu du village lobela likambo ndenge sengeli ye moko président pesi biso pouvoir biso ba pandisa ngoto solo laka mais lobito me makambo mboka na mensonge te. Parce que les médias, ils ont quatrième pouvoir na kati ya mboka. Na koko déstabiliser yo pe na koti ko bikisa yo. Et pe sami na mutunyon so tout hein. Mboka ezo kende na ko kaka lokola clic moko boye. Mboka ezo kende ka na jungle. Oh. Ya bakalize Congo. Alobi yango bien awa na Londres tangwa yaki. MLC ya Jean-Pierre Mbemba basi bazwaki mabele na Museveni o bazoko exploiter oyo soki UNC ya Kamere ye paso azwaki mabele na ndenge na ye donc ngambo ya este wana même papa ngwando bozo mono azapela parti na ye o ya lielaka ngambo ya este wana na ba minembwe wana na ba zone minéré wana mutu na mutu asa komaki na parti na ye eze tumba ya mukete. Mais grâce à président Félix, le Congo ezozonga bomoko. Congo ezozonga bomoko. Asoko longola yango pe alobito sani mosala munene. Nani ayeba que Jean-Pierre Mbemba zo frappé kuna na est. Jean-Pierre Mbemba pire petit Museveni. Kabila na ba Shadari wana nde batu ya Paul Kagame. Dotere ya este wana ekoma etenye ya mutu. Mais ce que mutu azoko lite ke ngambo ya este wana ezonga biso nde tozoko finga ye tozoko déstabiliser ye. Toza batu to toza banyama. Ya wana changement de mentalité ekomi na suka pona mukolo ya lilo. Na yaki na esengo pe na teyaka
moko pe na sepeli moko pe na tomboki moko na fâché pe na beta ta likofi na kati ya télévision oyo. Tozonga na bon moko congolais. Président traité ba Rwandais mabé, mais pourquoi ba Rwandais ba traité président mabé? Na Londres kuna lobi yango clairement. Baba Nyamurenge baye kala na mboka na biso ngai fachi beton kutu na etanga miteke na oya na mokili. Ce sont nos frères et nos sœurs congolais. Mais abakisi mais soki baye po basale na mboka malamu soki baye ke bako mosala na makanisi mabe basala na mboka aseta wana tokobeka bango ba frère na biso te tokobeka bango benemi message wana eza mabe na nini oyo fanda oyo kanyi kaka po place ya lobaki kaka baza ba frère na biso mais Rwanda pe baza ba frère na biso c'est comme si ba togolais tobenga bango ba frère ba français pe tobenga bango ba frère Pas sur les gens, on a Gili Wangaja, na Omono Yona, maman Anne-Marie. Merci beaucoup, joyeux anniversaire à ton frère, maman Anne-Marie. Merci beaucoup. Ozomona, Wangaja. Rose Love. Yosa pesa Rose Love, pesa Rose Love. Bonsoir, mamie. Iguette, boni chérie na yo. Aza bien, to sorulati ozolinga français ofandi na kati ya France. Vous pensez que Rwanda izali na force ou quoi attaquer Congo? Rwanda bango pona ko lakisa que Rwanda baza na force etala kaka nde ba paralyser bango mindele batiki bango mindele baza sima na bango te mais taka ndenge président mutu moko fati ya déboulonner FCC mobimba na mayo o FCC bakangi munoko FCC balali FCC bakufui makambo ya este ya Congo to makambo ya Congo mindele nde bafandi na kati wana ba hypocrite ba mindele bafandi na kati wana baso ko utiliser sikoyo ba miyibi ya ba Rwandais lokola ba Ruberwa ba Bismakara ba Bosco Tangada tous ces gens là ba kunda ba toire parce que ba yibi ke baza ba assassin ba ya kozwela ka bango kita na kati ya mboka mama Maria Naya mama Ariette Mbala wa Mkenji kala yaya Ilou Silunga. Mon vieux, Justin jusqu'au bout. Mon vieux Laurent Bombo. Est-ce que le président Fachi a évité que Makambo ya Congo ezali mindele? Rwanda a la force à quoi attaquer Congo te? Rwanda est-ce que bango ba profitant de sikoyo tellement bazali loba moko? Mundele a fongolé le bango couloir na katia Congo. Merci beaucoup Anto Mujinga, vrai chéri. Ozomon. Tellement Mundele a fongolé le bango couloir. Tellement bazo tambola na liloba moko. Yangona ba profita. Suko na mini choyo, merci moi na nangai. Yo za penza na posa na kufa siko ete. Po bato FCC ba osepela. Bisous bébé. Ah, viens nanga doli makambo kalate o ali banda match sili viens nanga doli makambo ozomona suwa mundela sali biso pe grâce toleli mingi mundela yokeli congolais mawa mais congolais zo comprendre été mundela zui pouvoir apesi et pas ya président Fachi abi bokonjo tokitisi yango epa ya Fachi ole congolais ya na mayele na ye omana ka Fabien kusali kakeka na salon bango et puis asala maquillage vie wana pour ça kaza sans maquillage ça Fabien de vrai vilain Fabien Soignika Mbarabo kwa zui alati cravate akomi pe musicien Fabien wana so moye parce qu'on nzembo akia kapwa bimisa ba mama balar amo yemba nzembo na munoko mboka tata jambi ana siko ba mama na biso ya bato abandundu et pa iba fandi ba ko sepela balobi mwana osala mosala malamu akokosa bino mama na ngai bambongo na bino ya passe ya social obozwaka bo futela kaye ba internet bokata kopesa ka Fabien akobunga Fabien Kuswanyika aza ndoki aza sase akokosa bino makambo lokuta azoko mema bandu ndake ndoko itsango na kati ya Mali Fabien Kuswanyika azolongo na bandundu ne pa ya bandundu na valeur ya bato bandundu bazana ngo ake kotsango na Mali sima ya Martin Fayulu
ayebi ke tango na koyemba ser nanga moko boya bato bandundu atushaka bien encore ba ser na biso bandundu bazaka pe bato batushaka vrai bakofula ye asala lolombo akomiti la musique yo mama na nga mtu abandundu yo mama na nga mtu abakongo yo mama na ngai mushwaili yo mama na nga buluba yo ti tango fanda komona ka Fabio mateke Fabien akoswaka akosaka bino akosaka bino obodi pe mutu mosusu atelemi kono Joël Condé okosi ngana otanga bino bakombo na fingi bino te mena oyebisa bino de vérité Condé tika ki pasteur émérité na ote wa muyibi mbongo mabonzo tozo kopesa na kati église e ko tumanda kono mobimba parce que ozo kokoso ozo tambola na lokuta na kati na Joël Condé ote chilongo ndenga akendeki na Belgique akendeki asa signeki ayebaki asa oh boniko passer a lokuta boye bato basilisi ba pasteur Valère na kati ya mokili bosisi penda ba pasteur Valère lelo bonzambe silingana na kati na Congo likolo bino ba pasteur Joël Condé otala nanga pe vie nanga mutima kuna soki Claude Mutima baliangando aza kaka journaliste mongo lokuta ya ba mongo bandeko nanga mongo moko afingisa ba mongo ebele or que mongo batu ya Valère question malonge ezate ayebi pe ko sala analyse pété ayebi pe ko créer te loko moko te question ko ko isa mutu ye moko azana na kati ya sentiment ya Joël Condé po Joël Condé tango ko benga na ko futo samba ya monya ngo ke amemela mama Fifi na kati ya ndako alambela bana balia. Ma copine Fifi, je t'embrasse beaucoup avec les enfants. Na lingio mingi. Mais er moko foye bisaka vie mutima. Atika makambozo sala wana iza bien ti. Pesa ba kofi wana respect ko. Pesa bana nanga ya kitoko wana yobota wana respect. Bana liska ya mabe. Otala mutu mosusu oyo afanda wa odombo. Petit ya ondekani. Basasi sasi ba congolais tango azalaki soki nani oyo to benga nani soki ba benga nini ba garde civile otumbi bato otiki bana bato na bazemi ovo avorter bana bato na Kinshasa longoli bango bazemi osali ba mabe mingi odombo na kati ya Congo yo na Rubero master no Rubero mais lelo komi donner ya leçon na kati na ba réseaux sociaux. Chilombo azali bord ya ba Rwandais Chilombo pouvoir Rwanda Kabila mutu apesi Chilo nous sommes les fous nous les Congolais mais tout na no Kabila na posa Kabino question Robert wana Kameri soki batali niveau ya étude ya Kabila Kamera ko lingaza la sima ya Rubero jamais Rubero konti ba Kamera ko lingaza la sima ya Kabila jamais Robert Rolingaza la sima ya Kabila jamais. Mais pour na intérêt na bango bétranger na kati ya Congo. Et pesa melinani Kabila biso nyonso bazowe ba Janette ba tuwana nyonso ba bitakwira ba Eva bazaiba ba oyo mususu tuchi mususu infiltré na kati ya IDPS onani Jacquemin Chabani bango nyonso wana l'oiseau de la même plumage. Skobiso tozui chef de l'État oyo aza makasi na diplomatie, chef de l'État oyo azali na respect ya peuple, chef de l'État oyo papa na ngai mbote papa to sepeli papa ko ya mangata 2 minutes te papa ke i bagarre de corps na baleki batindiki mama Sonia Mbeli ko ya kuna président ke likolo benga mama Sonia Mbeli na ya na yokai mutu ya bongo penza yoko yina ye pourquoi chikadem cour des grands mutu abongo yoko yine pourquoi papa papa ngala laliawa papa babotoli ngalo pango papa nga les bienfaits ya mwana mutu babotoli ngalo pango papa nazola la libanda papa nga moyen te papa kiti na voiture président nini na mokili président zoya kota na église président wana Henri Mouké mwana bela président oh Henri ndenge nini apesi loboko asala nini na mwana bato asala nini
Président Fandi Alobi, il est très baleki mingi. Bokecho a raté kotanga classe. Bokecho na place aloba, il est très, aloba, il retrait. Te, to sungata bana ya bokecho, to ba koko ya bokecho, batanga no classe a yofele, po ba mdoko kwa instruire na no bokecho a koma bien. Bokecho a Fandi, na maliawe na ye, so pe sidati ke po abela kaka, akendaka ne l'hôpital, to ye bate so akendo sali l'hôpital, to ye bite, commandé iso. On a bela kate, mais akendaka ka ipa ba docteur. Naloba pe naloba ti. Non. Nous devons changer le Congo. Nous devons construire notre pays. Nous devons aimer le pays. Aimer ce pays. Soyons unis. Mama ya solo, tango mwana na ye, akeko bunda. Mwana na ye, naza conscient que mwana nanga zokisi mwana ya batu. Mwana zongi na ndako mama na sali mabe pa ya mama Émilie. Mama nanga Émilie sert à bien na Belgique. Nini na beta ki mwana ya mama Émilie. Asali nini na zokia. Mbila batu mama Émilie aye na ndako alobi eza mwana nanga mutu beta ki mwana note yoza na preuve. Pesa nga preuve. Mama ya solo abatelaka mwana na ye. Papa ya solo a protégeaka na mwana na ye. Soki na kofina mwana matoi na kofine na ndako. Bila bosingo na ba Rwandais nyonso tozo swala na bango na tanga ta ba journaliste ba Rwandais na ba réseaux sociaux. Bosingo ka ba finga Kabila te. Joël Konda la kaneka na tongo ala mukaneka po ya finga président Félix. Fabien Kuswanika surtout mikolo wana soki moi sa PCF facture ya courant et mati. Et pesa ke passe on va Fabien Kuswanika ce qu'on a kofuta facture ya courant ndenge nini. Faudra créer ka iloko moko na beta fachi po vieux ekota na futa courant. Ki bomoto ya te ya. Obengi biso ba charlatan. Obengi koza journaliste complet, mais journaliste ya haine. Tala sko biloba lo babolo baki, lelo botala palais du peuple ya wana. Et yindi. Est-ce que vina bino mobimba boko fanda kaka po bakabela kabino po bofinga? Vina bino mobimba boko fanda kaka na Kimanzia cité. Vino na bino mobimba boko fanda kaka bosala ka mission ya pampamba. Bomoni makambo ya vie doli makambo loko les ali dossier moko clean. Mwana mobali ya batu. Loko na zape na makoki te place azali ya kangami. Nanya zolo bela makambo ya doli. Na ba journaliste miyibi. Bino ba Fabien wana lelo soki tozolo ba bino bozali bato fo boyambaka président même na ba Belgique wana. Bozali bato fo bozala même na ba presse présidentielle. Bon moko il faut zonga na kati ya mboka solidarité. Bon, moi na mboka azui bokonzi. Ngana ko bima nani gouverneur même ya Bandundu. Ngana ko bima nani nani soki député provincial soki ya nini wana ya Bandundu. Ngana ko kiko bima côté ni toke tokomo tonga mboka bolingo bomoko solidarité unité. Changement de mentalité, Mama Rose Wembo. Analyse na réseau iso ezati. Moi c'est Rwandais ou Fandi na kati ya Paris ou soki na États-Unis yo atie cassette lo lenga fingi mama na biso lo la fingi mama Marthe. À quoi fait plaisir na vidéo wana. A fingi ka mama Marthe te, a fingi ba mama na biso ba congolais. Mais poser une question a fingi mama Marthe pourquoi? Makambo binembo etala ki mama Marthe. Mama Marthe a sala politique. Amona mama Marthe mikolo mususu na ba réunion ya politique akie ko sala. Même si on finga mutu meza na Benjir mususu ezali je m'excuse inacceptable na kati ya mokili. Kanda ya ba Rwandais. Ba yekanisaki ke bango ba kolekela président Félix Mayele. Bango ba kanisaki ba kolekela ye nini mutu. Mais ba yeko comprendre que président Fati vient nanga Roger Masamba akenda na bango na style kizengi. O balianga ndo babenga toujours style kizengi. Neti mutu mo baza yuma. Mais azotalela bango. Na kiyuma na ye azo coiffer bango. Lelo soki batwana ba blocaki palais du peuple qui est président quotidien. Bozo mante que c'est chèque pour na Congo.
Vous avez que Congo nde perdre. To sangana, to boy te critique kozala, mais y a bien comme il y a haine. Il y a bien comme il y a kindoki, il y a bien comme il y a jalousie. Il y a bien comme il y a ba diable, ba diabolose. On y a ça la baise. Sur mutulo la Fabien Kuswanika. Ngana ko bengete kazaka na liste parce que y a ça la cabesse na polémique. Mais maman Sonia Mbeli a ça la cabesse na ye na analyse. Bato balanda maman Sonia Mbeli, ba yebi ke toke pa maman Sonia Mbeli toke kolia biloko ya bien. OK? Toke koyo comme information ya bien. Vrai baise yango wana. Siko ngana Fabien Kuswanika na nyaza mayeli. Na ngina mona commentaire. Na nyaza mayeli. Naya mayeli. Parce que oye na sujet yo mo zo maîtriser même sujet ti. Otala ba mbongo, otala ba to catholique, prêtre ya catholique. Catholique biso tango tokoli catholique e bando sunga. Ezo sunga biso na kofuta ba frais scolaire, ba aide ba nini. Mais les catholique a boya gratuité et enseignement na kati ya mboka. Et ça nulle part na mokili. Bon mette que Congo eza na pasi mingi. Alors, émission changement de mentalité, Maman Sonia Mbeli a commis na souka. Mayanga Dikoko chargé ya mobilisation ya France. Na ba papa nyonso ya France vraiment beaucoup melanga ba kombo na bango na kobwa kabino IDPS France. Bana mibali ya kitoko bingambe ya mibali. Botele mse kolo IDPS Belgique, Maman Marie-Paul Kabinga Toyoka Okala. Na pesi bandeko na biso ya radio IDPS Mbote kala mingi te. Maman Rose Wembo. Voilà, Radio IDPS Kalate, Maman Sonia Mbeli na zozonga na mission. Vraiment, na moni makamyo se komi tout na souka, na sali moi mikolo ebele na zo le kanakati ya Radio IDPS te. Na invité bino nyonso kala mingi te na zozonga na Radio IDPS. Mais Maman Sonia Mbeli na koleka na chaîne moko, il faut to solo la makambo ya Doli Makambo. Congolais nyo se fait mais le dossier ya mwana mboka Doli Makambo aza innocent. Il faut toter les mains, toyambi ba magistrat obaye, toyambi ba ngona motema mobimba. Antoinette Mboujima. Merci problème ato benginga na za mayele te problème ezate eza choix la yo. Ozo mona. To sungana. Toyeba kotonga ekolo to sangisa maboko. Congolais nyonso bibengi Congolais ya Aden. Akotia Congo ndekone Congolais mupanga na nte. So mani Congolais azo kase mutu Congolais. Botala ye aza na makila ya batu wana eza na kati na ye. Maman Sonia Mbeli azali. Bonsoir Maman Kala. Lazali. Maman Sonia Mbeli azali. Maman Sonia Mbeli abunga te. Papi Makia. Maman Sonia Mbeli azali. Maman Sonia Mbeli abunga ki kaka pona une semaine à pamba. Azalaki na matanga. La kufila ki yaya bon. Yaya kufi na ye. Maman Sonia Mbeli azongi ne émission. Mais Maman Sonia Mbeli azali. Bino de boni komona na te. Ya on a lobby. Bato ba osenganga demande. Boza vraiment dans des 600 et quelques membres. Facebook eza vraiment plein. Ya plein. Na sengi na bino Jimmy Congo. Salia bangwa ta stati mwana nanga kuna na Paris. Papi Mbombo Volcan, bo sala ta stati, bo s'abonner na Maman Sonia Mbeli TV. So bo s'abonner na Maman Sonia, so ko kotika na YouTube, obeti Maman Sonia Mbeli TV. Bibiche, MC, bino moko boye bikaka. Bo betika Maman Sonia Mbeli TV, bo komona Maman Sonia Mbeli abimiana. Chama, ba mama nanga ya Canada na leli bino mabe. Ba mama nanga ya New York, bo lukinga vraiment mingi. Vraiment merci mingi na sepel mingi pour na ndenge bozo sala nga confiance na cette émission. Ozomona mais rando ezongi nango parce que mupanga ifo ebimanano nazolu kana batu nyonso basala émission na kombo Doli Makambo ya mabe nazolu kabango pe ba chaîne wana ekokweya tokenda bango tina suka ekokweya parce que un journaliste ya investigation aroya kopesa information te sans qu'afsali amener enquête na yete. Donc bino nyonso bozali bato bozo travailler na FCC. Yango nazoluka média ya Christian Bosembo. So Bosembe. Azalaki premier journal oyo ebwakaki ke Doli abomi makambo, abomi bato. Alors le rôle Doli abomaki makambo biso tongi tomona parce que niveau totiela Christian Bosembe.
totie les journalistes moko po alobaka français parce que le congolais tozana ba complexé ya bato balobaka français yango ozomona bandeko na biso abandudu mingi bazokende opesa bambongo kuna ya kofutaka bacourant mais dans les vides boluka bolanda émission oyo ezokoteya mokonzi ya mboka azali mwana malamu mokonzi ya mboka azali na bakalite ebele mokonzi ya mboka azali Félix asali ba distraction mboka ezokende tala rwande mosusi ya kocha Kevin Sugi Luki Félix asali ba distraction mboka ezokende wapi yo penda place ofanya na mutu munene no zana wana soki Kervin soki Kerwin soki nini mboka ezokende wapi yo somona mboka etambola yo somona mabele etambola penza yo banda babota yo Kerwin yo somona penda mabele etambola osomona penda au place yo fani mabele etambola eza lokola minembwe wana président moko abetaka ne yango karate minembwe eza nini ka barwandi wana so baye kofanda wana so nalobi maka mosusu na songa mbeli koloba ngo na presse mabele ekendaka te bato nde baya kofandaka na mabele même Rwanda nazowela ne mabele ozowela ne yango pamba bato nde baya kofanda so bakolo mboka balobi ke biso to créer force moko boye tokobenga na bango na yango ozwa mboka ezokende pa nani Kabila kozwa mboka penda na maboko ya Tshisekedi kombo wana Tshisekedi penda baye balongoli mboka oza sûr tala ba Rwanda mosusu bango okotuna kana émission congolais Tshisekedi asala ba distraction mboka ezokende tuti oyo atenema tuti mbanya murengi voilà ces gens des gens oyo bazo mema bino na ba distraction mboka keyi yoka papa Ngwanda 300 000 Rwandais sont entrés là-bas. Le pays est parti. Oh, papa Ngwanda, le pays est parti où? Roswebo, ah, maman nanga boutetela ya 7h du matin. Eh, baleki bakulutu bola mukamboke kokende wana zolo balembisi penza kingo zomona ke papa Ngwanda za na souci. Or papa Ngwanda zole la partie ya mabele oyo ya bandozwa cobalt cuivre na or na diamant. Azolela ke chilombo aye kopoto la gars ko kala bado vivre ndenge nini jote dipita telema nzoka nde Ngwanda zelo botelema bofinga peza fachi nzoka nde fachi azozwela bino mboka azozongisila bino mboka na maboka sazwi mboka boteli bino mboka ezongi na maboka Ngwanda akokosa bino moto a liberaka Congo moto a libéré bino Congo anga mama Sonia Mbeli muto a libéré Congo abata makana enano place afandaka eye balite viens Ngwanda Congo la bambongo azelanga doli makambo Ngwanda Congo la biso bambongo awa président Félix Tano abotamite a libéré Congo 2014 sote sili boko changa musapi asisi awa tocha musapi ebotami pe ekoli pe tosali yango opération tolongoli yango 2015 cette année c'est l'année de détermination wana yoka ba français na ye ti papa Tshisekedi akufi alobi po Congo ezala sauver faut Tshisekedi akufi tozo budaka na papa Ngwanda la YouTube papa Ngwanda ya sala analyse à lelo VH ya sala analyse à lelo muto akosabino te mboka ezokende te fachi asazongisi mbokwa na maboko na biso alors nakobi na suka nalingaki bino vraiment lelo mukolo ya lelo ezaki mukolo tosala penda vantal tosala penda vantar tosala penda orgueil tosala penda lolendo tosala penda kisakata penda tosala bisalela fachi béton bien blindé mwana ya papa Tshisekedi na mama Mat mukantomboli mwana kanyinda asilisi masolo FCC vraiment et Sili c'est dans ma solo président Kassayen assis pendant ma solo ya bangunya ya Congo voilà donc Roger Ngandu olobi nini Londres na bango vraiment maman na biso na lobela bango to lobela bango otsai ka moi erreur lobela bango vraiment maman na biso merci beaucoup basambwe penza do FCC nde baza wana ko baza sur analyste ndobi okomona bango na top Congo baza na ba AVC ero bazo bega na téléphone kwa bato FCC nyoso baloba ka Swahili alors
Nyabari kule. Hapana, wiki yana. Huyu Chiloboyo, eko nguvu. Huyu alitupita nguvu kabisa. Sasa, l'autorité, ala se barwade pe babeta la. Wacho ule bwana ule, alalala. Autorité ya wapi, alalala. Alicheza na huyu mtoto wa Muluba. Huyu mtoto wa Muluba eko nguvu kabisa. Chacha usema vile. Rubero ngo pala tafanya. Neno Rubero vile banamuonesha pana. Baza hii banamutugala Rubero sana. Namutugala sana. Hii maneno ishakuisha. Bifanyi babe langu bitu nyende kwa kwetu. Wala isa barwade de basolo lake. Nifunge langu bitu na nyende lwe kwa kwetu. Hapana mimi shitekala muhii inchi hapana. Chilo mbule. Heko nguvu. Tunapatia Fabien Kuswajika franga. Tunamupatia Bokecho franga na Joel Konde. Abaweze hii maneno hapana. Ule babe ko nguvu kabisa. Eko tayari wala de barwade basolo. Yaka bango. Baza ero na basolo ba osolo la. C'est fini autorité morale. Voilà la boîte bête la Alexis Tabwe Mwamba ko beta AVC. Justice état de droit. Bino monde boyebi. AVC pesa lelo ezala kinga kati donc match sili mayele sili donyon so sili et puis babimi na parlement wana babimi libela mabeda bango nyonso bazangi nango akombo na Yesu babimi Congo ebotami lelo Congo Congo ebandaki état de droit ebandaki les 20 mai les 11 mai si je ne me trompe pas. Et pas wapi justice et telemeli makambo ya mwana tucho mosusu Vital Kamerhe inyenzi aye kolokota mbongo ya Congo na tembi. Merci beaucoup Mayanga Dikoko. FCC ezali Congo bololo. Félix azali Congo ya sika. Woo! Elengi. Tozo zela bino sikuyo. Qui dirige le Congo? Temo toya na ngolobi. Ngana tangi bakomo da bino tu. Boya na liloba likolo liloba. Boya na mafinga te. Toya tobeta na siko débat. Nanya o dirige Congo. Eza Kabila to eza Fachi. Bosambwi. Oko finga mutu. Oko beta mutu libanga. Oko sala ba mabe nyonso metala no eloko mutu aso sala. Motema bengo chi wapi. Diabolisation na niveau na biso ba congolais eza na niveau moko ya mabe. Mutu ayebi vi ya mutu te doni makambo alingi bachaye na hôpital côté ya Ngaliema parce que Ngaliema kangami na ambassade ya Canada akimela wana. Est-ce que ça a un sens vraiment? Bolingo eza te biso ba congolais. Ndeko na aza na munoko ya ngando. Yo yebi ke bato FCC wana baza ba étranger bakangi mwana mboka. Yo congolais so za na possibilité ko kimisa. Kimisa e. Lelo Kamerhe bazo bundana ni na nani na ba Rwandais. Ba kimisa ba moye ba kimisa e. Na centre nganda yo na ba kekanga Kamerhe basi ba lingi na ba dra. Merci beaucoup Chikadem. Ba lingi na ba dra ya pembe lokole ebembe bazo bimango na kati ya nani. Bakanga boyo anja uchi wapi Kamerhe lingi akimi. Eza ba Rwandais nde bato lingi basala ba kimisa ndeko na bango. Ah, papa Nanga Dieu donné Moulobe, merci beaucoup. Fatia Selbiso honneur na niveau au saranate papa Nanga Moukanto, maman Denise, la non président la biso wana penza, foufou penza ya bien rouge à lèvres na ka uki bozela na pa baksandam. Lele ya mkola rouge à lèvres ko si la terre. FCC oye Maman Denise pesa lelo lambe la biso pesa président la biso pesa Bikebuka pesa bachana ndunda. Janine Mabundo o monanga bien. O sambwe penza na sengi bana nanga ta boku ba pesa nga ba o pesa nga kamai. Papa nanga die donné o boyanga. Gali ga wa ka boye po la seka ka bango. Siko Fabien Zolu canalise côté ni na rosalela.
po bango bakotelemela ka place ya cameraman o ayaki na munduki siko ayaki na munduki nesani voilà nakomi na suka napesi bino bamerci mingi nde bolandaki dio oyo bolandi polémique oyo boyebake na koyindisa jeudi oyo jeudi ya lobi nakolinga nzambe na kokota na radio IDPS un peu retard lobi na obeta live te lobi émission changement de mentalité ezongi na radio IDPS na koyindisa penza na ndenge ya kosakana te FCC penza il faut batubela mama Rose Wembu il faut batubela. Merci beaucoup maman Annie Kowa Lumbanda. Merci beaucoup Yaya. Na sepeli mingi na souhaité Yaya anniversaire na frère na yo. Na sepeli mingi na pesi bino ba merci mingi. Tous ensemble et na oluka siko batu ya polémique. Na ngana répliquer vidéo ya maman Mat. Mokili ba benga balobi eza salité mingi maman songa belitika lokole eleki na yo kibino. Mais ce qui s'est répété les sous-sous, tchela ya chichi, wana, zie nanga doli makambo kolimbisanga kaka. Na balo la penza cerveau oyo, na longo liango liboso, na peti yango sima. Merci beaucoup. Na balo la penza cerveau, parce que wana kozala kita. Parce que trop, c'est trop. Vous ne pouvez pas accepter président, attends même à président en exercice. Maman Marthe ne mérite pas d'injure mon sous. Franchement. Même pas maman Marthe, mais ba maman kakabiso batu. Toke ne na rando na kati na ba débat. Mais yakoya ko fingana na nzoto komitanda la kabolumbu ko sala ka babilo kana tozana ngo contre tolingi yango te. Ozomona. Président Félix Asala na Rwandais, Asala na Banini, Asala Katia Rwandais, mais yemoko Fabien Kosanika yaka na États-Unis alala na ndako Rwandais. Abimi pe beta li solo na épée bien. Oh, on m'a raté des poisons. Na kobo kosola. Pour benda ba mama balar. On nzamba salinga chance, nzamba salinga grâce. Nzamba sungis heureusement il y avait un frère, mais yo qui maki cimetière, aucune salle de bord se retrouver na Katia cimetière. Tana yebisa kono yoka sana tiaka mai na mungu. Ozo ko zo ba mbongo Olive Lemba po finga ka président Félix. Yamba wa mingi ya soni. Na basi yango tofanda na mibali na ndako bo pesa ka basi mibali ya no ba conseil te. Koko sela ka batu makambo pampamba mambo lukuta. Zela tele changwa nezo kokoya. Ba mama na nga batu bandu ndo ba pesa ko mbongo ya mutoki. Ba mama na tozala bango na posa na Congo ba ke dosala ba ONG na kati ya Congo. Yoko kweya. Siko tokotala bato basalaka émission ya mutoki. Biso tosalaka émission ya mbongo na biso moko totie na G. Yango mona nazaka libre na analyse nanga. Baye ko pesa bino dossier papa Doli makambo muto aboyi ko sala ngo azad. Boboyi. Bozo ko kima. Parce que bon mesana baye ko pesa yo $500 wana fingela biso Félix. Katumbi bengi yo pesa mbongo fatala analyse contre Félix. Toyebi place yo Fabien. Oza mutu ya Kamere, yo Fabien. Oza mutu ya Katumbi, oza mutu ya Fayulu. Donc, beta kaba kote nyon sotu, mutu ya FCC na kati ya diaspora. Munoko mabe, yo chasko video na yo, finga mama Sonia Mbeli. Bosko nga, na bimelo sikoyo. Parce que nga na finga moi sinote. Nga na touche nde Fabien kuswanika, naza na yo. Na landi yo mingi Fabien. Oliko changer te. Na benga ko ya Fabien, na benga ko vie. Mais lelo na benga yo Fabien kuswanika. Fongola mbanga na yo na video na yo. Ko benga charlatate, tanga kaka direct mama Sonia Mbeli. Soki moi so tia na ndako ako kimo libala te, okola pepa nanga. Ba explica ko bien te. Jipote ya makasi mingi na niveau osakana te. Oui, écran eza salité mabe longola système oyo salité système on a sali na sali yango pona victoire ya président Fachi ngamu tuna sali yango tokobongisa ngo mbala sima Fedi Mavunga komona ngo mabete lelo ngamu nde mutu na sali yango.
olobi na mbongo o nazwa mbongo ya mama Marthe. Mama Marthe afutaka vrai. Mama Marthe afutaka bière, vraie tête. Et pas Mama Marthe daliaka bière. Mais ce que Mama Marthe alesaka nga, to mwana na yapesaka nga bambongo mais nazaka libre d'analyse. Ce qui peut mabeza côté ya mwana na na yaka pe na lobi. On comprendre. Nga soki Mama Marthe apesi nga mbongo na lobelaka mwana na ye, na liaka kitoko et pas ya Mama Marthe. Mais soki mwana na ya gafe nga mama soki mbeli kaka na chaîne na nga aw, na yaka pe na lobeli mama, na lobeli pe Mama Marthe pe na lobeli mwana na ye. Na kendaka na analyse na nga juste ndenge senge salim. On comprendre. Nga monde na sali tableau na nga lelo et gêné binoté. Nga monde na sali ka ambiance ya kolakisa ke bokondi eza na maboko ya ba peuple congolais. Na kokolo ba jamais bokondi ezali na kati ya maboko ya baluba. Bokondi eza na maboko ya peuple congolais. Donc c'est les Congolais o baza na bokondi na bango. On ezali kambo ya mutu alobelango te. Bokondi eza na bandundu, bokondi eza na Kasai, bokondi eza na bayaka, bokondi ezali na tous les Congolais aza na kati ya bokondi. Donc Fatia lati Congo mobimba. Merci bana Goma. O bayambaki mukonzi ya mboka bien que ba Rwandais boza pe kune ebele, merci pona ndenge bobo yaki Rubero. Na sepela na bino mingi. Put your voice down. Voilà donc nga na komi na suka kande na oyebisa bino na komi na suka posa kotika bino izate na okende na ngai boye bakango ke yambalo match baluki fumuriki la mono kala la mono kala vraiment donc merci beaucoup nde nazomona mona bino Christian Chimini voilà Kanda André na pesa bino bambote kaka na pesa bino ba gros bisous donc nzambe ya Congo écran lelo eza pe mabe nazaki pe na posa muto amoni elongi na ngati po elongi yango pe bimi penda mabe lelo grave papi Buyamba elongi yango bibi mabe lelo la posa muto amoni na ngati lelo te Roger Bongos azwambo. Ok, maman nangaye, bobete nga di solo Roger Bongos. Mais Roger Bongos bota la ka forme na ye, nde kwa Rubero at. Mosusu nde ye wana. En tout cas na bosana qui est vraiment. Mais Roger Bongos to inventer les bois. Ozomona. Roger Bongos nde kwa Rubero aza milotique. Akolinga président Fachite. Soko tali kaka muforme ya elongi ya Roger Bongos wana na monoko na ye Rubero wa mobimba. Bomona kango te na sala ka identification. Na roya ko décrire bino Roger Bongos wana. Ba fanda na bango ba tchaka ka ba kombo ya nanyu boze na ona ya ma téléphone. Merci beaucoup. Merci. Ezaki nde Roger Bongos merci. Alors. Oui, il y a pesa 5 minutes à kange. Kanga pesa 5 minutes na obenga o. Ok, merci. Ok, nga kasi ki ba komeli mama. Lelo penda na ngina bimelongi bizarre penda nde na bimeli boui. Na sepeli penda na direct nga ndenga moko na saleli yango ambiance. Ok, bokomela nginga nde Roger Bongos. Roger Bongos aza mututi, aza bilotique. Mutuako sabinoti. C'est tout à fait logique. Roger Bongos azali mutuazo luka mabele ya minembwe ekende. Abenga ngana décrire na pese point ya point moko na nzoto na ye wezali kolakisa kiaza congolais te na ba parti otozo mona te wana les affaires na ye. Masaka bele akeila. Botala ka forme ya munoko na ye. Forme ya munoko wa Roger Bongos na face wana baza même face na Rubero. La tigi bilo. A commencé ba journal le bikomela.
Ya solo, oluli koli la ga. Koli o kaka, il faut le kaba ka ipa chikadem cours des grands. Nde kolo koli o. Irel Kalombo, Serre Daga Moko. La festival vraiment merci beaucoup. Ba bonne soirée, Fachi Béton. Tolongi Etumba, Congo les lezongi na maboko ya vie Doli Makambo, Congo les lezongi na maboko ya Mama Sonia Mbeli, Congo les lezongi na Kachabana Congo, Congo les lezongi sous Fadis. Donc tozo chabango bazo pola kaka bazo nzimate, lelo ezaki mukolo na chama kelele penza FCC penza lelo baza ya kolala. Merci beaucoup, ba maman nanga. Ah, maman Anne-Marie, salanga kaka moi sauce wana chocolat. Anto Mujinga. Anto Mujinga, beauté na haute. Yo boko yebi ser nanga, moi c'est vierge wet. Maman nanga, solo la fait bien, te sera moto. Yo ninga na reverser nanga. Yebi sa papa ja wet mbote. Na lingi ba maman nyoso bolinga kanga. Ba papa to bolinga kanga, surtout pe balinga kanga te na lingi bango. Na pesi bino vraiment merci. Lelo ezaki mukolo ya analyse penza auto beti to meli ba champagne malheureusement bana balingi na beta beaucoup te na melika mai na choité mais to sepela sou mukolo ekoya tango vie Doli Makambo azobima na prison wana kozalande direct sous ya kitoko to frapper sous Gentini Ngobila to beta e penza to beta e Congo ezazonga na maboko ya ba congolais to sepela Fachi Béton, to sala e confiance, maman Emerine Chibangu, na mono kala, mami Fula Ngenge, na mona bino kala, vraiment staff tout ya maman Sonia Mbeli, na mona bino mwa kala, na pesi bino vraiment merci. Ba maman nyon so na tangi bino te, bo kan sa teke ba on na tangi, na lingi bango koleka bino te, bino pe na linga nanga bino me ba kombo tanton des ali ko échapper nga. Maman nanga Matinda, solo la kandenga na ndenga ba grand prêtre mère, ndengo solo la ka. Na pesi merci beaucoup na Chikadem cours des grands, yo dem bis ya kokaka mikolo nde makambo. Merci beaucoup vraiment vie nanga Jose Bot, merci na bino tout bana bangala, merci beaucoup na bana ba to bandu nyonso, o boboy Fabien Kuswanyika, merci beaucoup na ba mama Kasai o boboy Fabien Kuswanyika, merci mingi na bino nyonso boboy na banaliza mabe, boya ko s'abonner na Mama Sonia Mbeli TV. Bokolia Kitoko, Rose Mboui, la top mannequin à Canada, merci beaucoup. Vienanga, Moigny Mwanza, moi Mikolo, vraiment, Gédéon, Campanda Gila, merci beaucoup. Merci. Na Vienanga, Ghislaine Lola, toujours na pointe, Roger Vita et Roger Chibang, Wamoulaya, Tata, moi c'est Régine, merci. Na vraiment merci, Mokolo, les deux Mokolo, dédicace. Merci beaucoup, na papa Nanga Berlin, vraiment merci beaucoup. Merci d'abord pour soutenir la émission Changement de mentalité. Boza la connecter, na ma chaîne o na koleka mikolo yo. Nakoleka d'ici dimanche tota tola makambo ya minene nazali invité quelque part na chaîne moko boye batou ya Mama Sonia Mbeli bolanda Mama Sonia Mbeli poto solola ambiance lelo eza kitoko vraiment ya kitoko mingi Congo en joie Congo en couleur ya ko na tie Congo ba rouge jaune vert ozomona ba maquillage pe se marier na ambiance lelo ezaki victoire ngamone na sali directo ezala na kat ambiance bo soutenir eza lokola to peti yango na kati ya club ezo sala ambiance ezo sala flash motema ezo ko beta donc Fachi Béton respect na couple présidentielle congolaise vraiment merci na bino batuboya ki vraiment boyoka auto 5 toloba mais Joël Condé Fabien Kuswanyika na ozongela bango na balianga ndu natiki na bango randu te bafinga nga bonzima yango bafinga nga bonzima yango mais télé chango il faut ekweya télé chango ekokweya cette fois-ci ezokoya parce que tu kotika mambriema na kat na réseaux sociaux les autres travaux il faut tout ça il faut ekweya Fedi babote kitoko makasi I love you nalingi bino mingi nzamba batela bino toyokani na bino na numéro mosusu lobi na olekate lobi na kusala émission na radio IDPS mais soki eza na urgence oyo ekoki kobimela biso ke naleka na kokoleka avant radio IDPS to après po topesa analyse mais pour le moment toza bien FCCC eza KO moto adonde la bino lisusu te bolanda bango te bo s'abonner na Mama Sonia Mbeli TV ndeko nanga Fedi
Fedi kendo s'abonner na Mama Sonia Mbeli TV. Antom jingo zalaka kuna osalaka commentaire te yaya. Eh, yo ba François yekola kaka olambela pa moni Londres kwei. Viens là yo a mystique moninga meta. Yo a mystique viens là Londres kwei Chibota Londres kwei mais Londres kwei la katia suka Fachi beton toujours la top. Papi Mbombo Volcan. Boyo kaka son ya Mama Sonia Mbeli bana Château Rouge Tour Eiffel donc Mama Sonia Mbeli a tide blombote. Merci beaucoup à toi mon fils Docteur Kadima Nakatia Bruxelles, vraiment merci beaucoup. Donc Londres kwei mais Londres zoko kwei en retard. Ah, Dieu nanga na robengo lobby na ba 6h03. Yo moko yebi kaka. To développer. Fatia za toujours likolo. Muto ala câble, Fatia muto câble. Fachi à béton. To pese ba gros bisous vraiment apesi biso honneur yango to sepeli ambiance lelo eza ambiance ya igogo mama Emily mama Chako mama Malata Ndoya mama Mate Willy Machi en tout cas batunanga bozo kweya vraiment Willy Kankonde vraiment bozo kweya retard hey. Nati ko to na kende te la lembi bolanda gwa différé life ezaki tellement elengi lobi ndela kosepelisa bino samedi ndela kosala life mobimba na boma Fabien kuswadika tede tiago ifo ekangama Fabien fatika konyokola ba mama penza ya bandundu aza mandia na ndenga osakana te mutu wana akosa bino na information ya lokuta tokendo telema sima Doli makambo yango nde makambo papa Doli yende makambo l'homme à la taille de Jésus yende makambo totelema nde sima na ye ozomona Willy Machi regretté vraiment fort. Béton. Botiaka ba commentaire na tanga te po malobe silinga. Botiaka ba commentaire na ole la bino maskazi. Fede Mavunga, merci beaucoup. Merci vraiment, merci une fois encore de plus. Merci une fois encore de plus. Merci. Fatia salanga ba plaisir mo boye. On a vraiment tant que l'on a direct, ça la rabiso moi ba chair de poule aux hommes qui congolais zong na valeur ya Congo. Si on a osenga kaka ba américain to ba français ba mekano ko refoulé congolais. Bo total la fatigue de ga répondre et koyida to la Belgique bo refoulé penza congolais na tango fati awa. To ka ko belge a refoulé 3 congolais boroboy. Boroboy yo ka dege fati ko répliquer. Belge mo ko fa de Louis Michel a ko fa de penza ko comprendre penza que Congo en force. À béton, mutako sabino te ko za mascarade te. Papa ngwanda to kundi ye penza. Na yambi bino vraiment, na pesi bino merci vraiment. Bola la malamu lobi mosala to yoka ina bino lobi. Poso na tigi bino webere boko kumba na ba autoroute. Boya kozanga moya kozonga banda ko kende misala lobi. Merci. Au revoir. Bye. Ba gros bisous. Na pesi bino bisous. Na pesi ba gros bisous. Fati béton. On peut ça va bisous. On peut ça va partir Fati béton. Bala bago ba yo pesa noko na ba Fati béton. On peut ça béton. Lo ba béton. Béton. Toza likolo. OK, ba merke ba tigre ko likolo. Bo kondeza ya biso ba congolais. Eza ya ba luba te, eza ba tete la te, eza pona ba congolais nyonso ya Congo. Ba petit ba tindeli président de la République ba fleur. Nzamba azala liboso na ye Congo ekende liboso Congo s'est développé. Foza la kaka ndoki lokola Fabien Kuswanyika to Joël Kondi. Osala banalize ozo sala na batu ya Rubero mais beaucoup suka ya mbaloyo. A bon attendeur coup de chapeau. Bola la malam. Fachi béton l'homme du peuple. Bakanga mu pepe. Bakanga ka mu pepe te ya solo eza la volonté de Dieu. Merci beaucoup. Mayanga di Coco, l'homme à la taille de Jésus, Yonde, Natikibino, merci, bye.